C'est terrible. Un artiste soi-disant international, Fally, international, qui se bat contre un journaliste local du Congo. Un soi-disant international, un Fally international, qui se bat contre un analyste politique local au Congo, qui n'est pas connu de tout. Oh, Fally, si tu es vraiment un vrai, si tu te crois vraiment un costaud, tu es costaud, Fally. Fais d'abord des clashs avec Booba. Fally Makelele, tu fais beaucoup de bruit. Si tu te crois gros, tu te crois grand, tu te crois international, Fally, fais d'abord clash avec Booba, avec Caris. Ce sont des gens-là auxquels tu te crois international, toi. Attaque-toi ces gens-là. Un monsieur comme Gauthier Seye, c'était comment on appelle, un chroniqueur, chroniqueur politique, locaux, un homme simple, calme. Tu t'attaques à des petits pendant qu'il y a des gros poissons qui sont là dans la mer. Gros poissons. Mais tu attaques des petits, les petits symboliques, les petits poissons de la rivière. De la rivière, vraiment, Fally. Pendant qu'il y a des gros poissons dans l'océan. Booba, poisson dans l'océan. Caris, poisson dans l'océan. Là-haut, Maître Gims, poisson dans l'océan. Attaque ces gens-là. Si tu es vraiment international, attaque ces gens-là. Pourquoi tu vas t'attaquer à des locaux? À des personnes comme Gauthier Seye, Fally, tu t'es rabaissé. Tu t'es rabaissé comme un petit gamin. Ta valeur est où maintenant? Regarde là où. Regarde la place où on veut faire ton procès. Ndakou, il y a tribunal de ce qui a payé à Gombe. On dirait toilette. C'est ça. Au bazolo, qui est vraiment Gombe, la ville la plus. Donc, on a des places, et Makamounio se fait à Gombe. C'est ça, tribunal. Et puis, soi-disant, lumière à Congo Fally. Ndé loko boza ko présenter na mboke no, tozo ke na tribunal, bozo ke ne place wana. Bata la nani, Fally soi-disant international, aza ko soi sa nani, un petit, un jeune, un influenceur, un chroniqueur qui n'est même pas connu. Gauthier Seye, aza ko soi sa, ah ngai Fally. Fixé si la ka, yango komi ko beta ba, na ba stade ya Bandale. Et puis il faut faire les batailles au côté de la banque pété succès ici la grande boye opération 25 000 dollars pour ma cambo ici là fallait aux aventuriers la corruption bani kokota na makambo ya musique fallait alingi a pesa Gauthier Seye 25 000 dollars pour assis sa makambo akomi kobanga lisusu angaye. Bonjour, bonjour encore, c'est moi Gilmas Mutunabino na makambo ya solo ba vérité za kobima ba audio ezali mais pour na ko protéger ndeko na biso Gauthier Seye na ko bomba ngo to zelati ta ko sala to bimisa. Donc makambo oyo Gauthier Seye azali ko loba c'est comme si ezaki ya solo. C'était monsieur qui ne veut pas reculer parce que déjà ba bébé si kombo na ye. Il ne veut plus reculer. Tozo yoka, biyoka yoka ke, baza ko proposer ba mbongo po batika makambo oyo. Fallait nga ki atika makambo ya komema batu na tribunal de paix. C'est comme si tout sika ya batu oyo ba journaliste association ba journaliste tout o baza pour Gauthier baboy balingi ba kineti na suka na makambo oyo. Si Fally il peut pas nous montrer, mon cher, notre artiste congolais. Awa makamunenge zo kende boye, zo kende mbilinga mbilinga, et komi omati okiti, ok gauche obeti droite. Soki makambo eza ya solo, soki eza ya solo ke ozwa disque d'or, te Fally oko sambwa na communauté, carrière europe e risque ko sila. Parce que tu avais menti l'opinion, koko sa opinion eza mabe Fally. Parce que même nga, j'avais cru à ça. Opinion, n'a pas qu'il faut porter aux plaintes pour un mensonge. Est-ce que Fally Oyebi, que ba fan na yo, ceux qui ont découvert que tu avais menti ma campagne disque d'or, ba ko porter aux plaintes. N'a pas l'obité que aux un mensonge, n'a pas l'obité que au cosi. Mais n'a pas qu'il y ait besoin ma campagne pour un monsieur, une personne publique, elle aux a qu'au dérouter bateau, aux un problème. Mais oh, est-ce que ta campagne disque d'or était Fally makambo ya Vivendi. Oyebi ke bato bakoki koporte yo plainte kaka pona Vivendi parce que okosaki ke osinyaki na Vivendi.
koyebi ke bakoki koporte yo plainte na makambo wana. Na Congo toza kosakana na makambo balobi kozala personne publique. Ba personne publique ebele bazwaka ba problème. Ezala na iba na ba pays occidentaux yo, ba personne publique bazwaka bazana droit ya ba désordre té. Makambo yoso basalaka yango bazalaka na ba équipe ba professionnel. Pono po ba se trompete. Bazalaka komona mutu ya marketing ya zawana, mutu ya boya zawana, mutu azako futa ya nini comptable ya zawana. Po mutu wake asala ba erreur té batwani fo bazala toujours wana. Mais sika na makambo na biso ba congolais. Makambo na tomona ke discipline ko kota mukolo ba kozua. Musicien moko ba bétisier. Et pas banani, ba petit pena ba kou, et pas banani ya l'état. Parce que ba musicien congolais ba koma ba tu ya lukuta na makambu, tout na makambu nyoso na poen nyoso. Po na biso ba congolais, to lingi lukuta, il faut ko gagne. Ozo kende pe na réseaux sociaux, bozo kosa. Ozo ki ba tu baza ko représente Fali, so ki fondation ya Fali poupa. Mais est-ce que ba tu ya fondation baza na rapport nini na musique? Na bite soki bafundi Gauthier Sey na makambu ya miziki to na makambu ya fondation. Parce que fondation na Fali pou peza des entités différentes. Fali attaque musicien, soit Fali attaque mouti ya fondation. Eza des entités différentes. Ou on faut ko tire apena avec manini ko eklesi makambu wana. Ou soki fisto koloke, aza koya attaque mouti ya fondation. Est-ce que ba funda durant que soki nani Gauthier Sey alobaki makambo ta li fondation po batu ya fondation baya? Est-ce que Fali alobaki Gauthier Sey akotaki makambo ya Fali na ndenge ya musique? Pourquoi soki za côté musique batu ya musique bazoya te mais fondation deza koya? Fondation ngo pe za wapi na Congo? Balingi basala makambo ngo na ndenge ya kikongole. Sika ba journaliste oyo bayebi makambo. Ba journaliste oyo batanga. Ba journaliste baza na ba idéologie ba yebi makambo baleka na maboko ya ba politiciens baleka na maboko ya ba tebele bele ba mona makambo sikabino boza ko ya erba ko tiela bino ba ko tiela ba ko tiela bino makambo na bino changa changa bokoti nango soki eza association soit artiste ba ko ya ko changa changa bino ba ko mélanger bino ti boko kima ba ko mélanger bino ti boko kima parce que soki ba journaliste oyo o baza ko soutenir Gauthier Sey soki Gauthier Sey bango ba de petit naza koyoka makambo oyo makambo etali fondation te makambo eza kotala ba production ya Fali na ba disque d'or sike sika deja impossible kweyi yango wana parce que Gauthier Sey azana problème na artiste musicien Fali azana problème na association na ite. Il faut bien faire la différence des choses mais comme je ne suis pas comme ba oyo boza ko loba bilobela, je suis pas comme ba petit bandi ba poltro baza ko tourner autour des rwanda na pesta na mutu nanga sénégalais ba na niveau ya Kampala mboti wana mtu nanga ya tongo ba grand chorégraphe na niveau ya bauzaire ba professeur oriental sénégalais ba na pesho mboti sikoza dosika ba tulokola ba sénégalais wana baebi ba loi baebi ba ndenge ba loi eza kotambola sika mtu lokola Fali soit disant grand cas soit disant wana entourage ya kitoko. Nini nde etindi bino boke ne kufunda Gauthier Sey? Est-ce que za makambo etali fondation? Est-ce que za makambo etali Fali? Et puis Fali, l'autre question fo nako tuna o lisusu. Atake personne publique. Pourquoi ozolinga ko dicter batu ba lobela yo te? Atake personne publique. Oza batu nyonso na monde baza na droit ya ko lobela yo. Donald Trump en États-Unis awa bafinga kae maté midi soir atika ki président mais bafinga kae ezape na bato bazako soutenir ye. Joe Biden bazako finga e maté midi poko akoya kapamba pamba bumona kazo tambola koyi bo selobino era mutaza okoya boy analyse neza la kakombie bato bazako analyse ki mubange na ye baoba républicain na façon bazako zo makambo pon bafinga ye. Arkele a koti prison. Boebi kombe de fo baza kufi ba finga ye po na makambu wana. Ba personne publique n'est-ce pas? Baza kufinga. Nani oyo ba paf dak ba mikolo eza somo po na makambu ki homosexualité na ye.
Nani oyo Jezi mbutu mbutu na Beyonce bamba tu baza koloba sika yoka ka fali kaka yopo za fali mutaza na droit kolobela yote parce que c'est fali mobali soki ya nikimenga bakolobela yote papa bakolobela yo fali bakolobela yo olinga olinga te bakolobela yo soki oza na esprit ya ko vivre ki congolais ko traiter ba tulokola ba congolais na ki na ki système ya ba 1800 Fali yeba ke batu ba evoluwa ozana telefone ya sika donc to koma na système ya Android soki yo ozana makambo ya dictature parce que oza fali na Congo osololaka na première dame na Congo kendeke pamba pamba ipa bana esika obeta ka matolo kuna na batu ya gouvernement fali batu nyoso oyo yo zo kanisa baza batu no baza pe batu ya ba musicien misusu ba oyo za ko kotoye oyembelaka bango banzembo ba faire gola pe ba yembelaka ba même batu na banzembo o Baba eni eritier bazembe la pe batwana banzembo baino bazembe la batwana banzembo oza yo mokote mutu ozo kanisa kaza pire yo aza akoza la pe pire ya musicien mususu soki yo mimoni ke na gouvernement wana poso lo kana Denise Nyakiro oyembele nzembo nde bako tia justice yango na maboko na yo nde konanga yeba ke Denise Nyakiro wana pe azana batu bayembela ye banzembo azana batu pe asepela kana bango aza pe na ba muziki ya batu misusu oyo asepela kana ngo donc oza yo mokote soko za komimona ke oza na batu na gouvernement batu ya mouvement no bazana na gouvernement wana yeba ke gouvernement batu wana bazosala kana na petite partie na ba ministere misusu eza pe na batu ya ba musicien misusu ere ba kukuta na kuna yoko zalate Oyo zomona banaliste baza kosala makambu entourage na yo fali batu baza koya koloba bilobela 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 omona mini choyo batu wana baza te ezana batu bazoloba Gotye sei mema ye likolo fali ata so balobi mema ye likolo oko mema na ndenge nini parce que yo oza yo bazoloba soit dizo za kokosa ye za soit dizaza na vérité sika mutu alokutana vérité fo bokutana Muta kome malikolo moninga azate me yo tellement ke bamona ko ke oza danger o leki batu nyoso na makambu oza numero e okutungana ndima ka numero e na yo wana te me sika ye Gotye wana out de nil par azaka ka simple chroniqueur politique avec simplicité na epo mutu ya simple donc simplicité avec simplicité na ye azolo ba bien koleka batu na yo o baza ko mimona bo baza ko mimatisa Oyo soki Gotye aza koloba bien koleka bango avec simplicité aza komemela biso ba preuve avec simplicité aza koloba bosolo avec simplicité aza kobimisa ba vérité oyo population mobimba ezalai koyeba te pourquoi parce que o santouré na batu oyo baloba kaka n'importe quoi muta koyeba te soki nini ndeza koleka na kati c'est grâce à lui nde toyeba ike ozalaki incapable na répétition Ndeko na biso Gotye. C'est grâce à lui ndeko la biso ke ozalaki na hauteur ya koyemba te tamu susu parce que omelaki maite tamu susu parce que ozaki o travayaki mingi ou bien azo pesa ba pe ba motif ya ba tantôt ya ba ya tamu mususu mais en réalité oyembaki bien te yo moko oza kosiaki o echouaki na ba répétition MC yomoko fali oyembi ke oyemba ka jamais 30 secondes za wana deja aussi oyembi danger yozala ka 10 minutes tout le monde papa tout le monde un coup tout le monde service tout le monde yo yebi ko yemba ya 1 minute fali oyebi ke yango mutu wana aza ko relater ba vérité ke yo ozo yemba ya ozo ko ka ko yemba minute ata mo côté ozo ko ka ozo mutu ba seconde tellement que mungongo est cassé to lo ba ku dindo yongo nde la voix cassée mais ya yo ce que za cassé a bongo te ya yo zande oza capable à ko interpréter ba nzembo na yote yango ba sala ki recours na ba instrument po bonga obongisa mukizambo nini ya mabeza wana okomi oto ko porter justice atente soki na pe ba atente ona likambo nini fali atente wana exacte yango zomona na ba juge ba avocat na yo je ne pense pas qu'ils sont capables à ko sortir je ne pense pas et mutu lokola so fisto ko lokia za capable pena bina ko sakana kana ba vérité soki bo moni ke oza likolo ke bana mutu azana se akoye ba mingi koleka yo Ce n'est pas parce que vous avez fali, ce n'est pas parce que vous avez fisto coloqué au fond du pemene a fali, ce n'est pas parce que fali azana basoki baba France même ba lobela kaye nde bokomi danger. Attention. Ezana bato yo balobaka mukie mais oza ko peser.
Bino bokolo ba mingi, mingi, mingi. Menakati ya 10 émissions. Ata émission ba 50 personnes ba fanyo baza koloba. Tant toko zwa kake loko moko. Y important. Mais, na oyo goti za koloba. Depuis ya bandai koloba. Na bos, na simplicité na ye. Ozo sentir ke, nyoso za koloba. Eza ya bien, ezo make sense. Et puis, eza na ba, eza na fondement. Fali oza na fondement te na makamo za koloba. Attention na aji na yo, na kimukolo na yo, na autorité na yo. Ozako kende komi koti sa. Plasta na sikanda koto, ozako benga palais de justice ya Gombe. Ah, mon Dieu. Yango président loba deja ke mboka ngwe se kufa kala. Wanande bozako loba palais de justice, soki tribunal de paix, soki ya Gombe. Vraiment. Kanda kondire toilette. Sika fali na grandeur na yo. Ba kende kota la yo, ozako kende na pa tribunal de paix, na place wana. Fali oza soit disant international. Azako bundisa. Ba chroniqueur locaux. Chroniqueur locaux. Falaza ko bondisa chroniqueur locaux. Quel malheur. Quelle bêtise. Onde boza ko benga fali. Onde boza ko benga international. Makambo makambo masobele. Fali oza souka na likro. Oza souka na escro. Fali. Ah, corruption. Fali, azo corrompre Gauthier Seyi. Afin d'akimia, alo bate. Makambongo suka bongo. Fali okosi. Toke na makamboyo tina suka. Toke na makamboyo tina suka. Paske obandaki makambo. Okosi li sango. Yolo bako za numero 1. Oza international. Me okomi loko. Tala place bazo kende kosamba makambo ya Fali. Kanda kuwana. Fali mouto azala ki soit disant international. Incapable au kangisa batou lokola ba makoso ba international. Ozo kende ko soanisa. Un artiste, un chroniqueur politique loko. Simple mouto moko kalme. Olinga ki ozo moulingo mone lande mouto. Men zo kande azape kosto. Ozo mona ye mouke, nzo kande avimba. Fali, porte ta casquette de Fali poupa. Et puis regarde en avant. Ça, ce n'est pas ton combat. Oso tiki combat na yo musika. Falinga na loba na emisyo. Soko za mubali pendombi ke yo za yo. Soa ni sa sala nanu nini polemike na buba. Nandima yo. Sala ba polemike. Pasko za internationalite. Sala polemike na ba tulokola ba karisi wana. Nandima yo. Mozo kene ko soa ni sa mtulokola. Gauthier, journaliste. Mozo kene ko soa ni sa ye. Pobo kende wapi. Pobo suka wapi.